Zambi wasema beta mtono Nasema zulu, maza, kutoe beta mtono Mafanga mtu ya watu ya katoto fatiku katala beta mtono Zambi wasema beta mtono Nasema zulu, maza, kutoe beta mtono yenge mingi nabande konyoso obazola ndabiso na ngonga oyo kombo na ngai lukombo mayala nazali mokweba makesa oyo bazali kotambusa ba misala ya bundu da Congo awa na mboka Birmingham surtout awa na mboka ya Angleterre. Alors lelo toye liboso na bino pona kolakisa bino bundu da Congo ezali nini. To si to sali déjà 4 ans na mboka oyo ya Birmingham de plutôt fongola si quoi oyo
mingi bayebi ziko oyo pe mingi bayebi ziko ote na yango sikoyo nazoko lancer appel to soko lancer appel ke boya bandeko na biso to sangana to tombola misala ya bonzambe na biso oyo to salaka chaque dimanche do nazo belela na bino bandeko boya to sanganaka chaque dimanche c'est pour cela to heli boso na bino po balobi avant to obenga mutu mekana nukolakisa ye epa yazo kende ezali nini pe makamuni ya kukuta na yango liboso mutu ana atombola makolo na ye akende na esika oyo il fallait akende na yango ndenge tovandi boye nazalina mbuta lumanda mpambu moko ya bamakesa lisusu ya bundula Kongo awa na mboka ya Angleterre yango tosana interview oyoyo po na kolakisa ndenge na otoro bakolakisa bundula Kongo ezali nini po batu mingi bayoka kakaka bundula Kongo me bayeba kate bundula Kongo elinkolo banini to nini esala makana bundula Kongo c'est pour cela to heli boso na bino po na mekana no kolimbola pe kolakisa bino bundula Kongo nango tosana ndenge na otoro batosana mbuta lumanda mpambu. Alors, moi, mi tuna eko kende mingi epa ya mbuta lumanda mpambu na experience oyo ye azui deja na bunduta Kongo depuis akoti na bunduta Kongo. Et puis na moi, mi tuna oyo bandeko ebele ba mitungisaka mais tango msusu nalo bazui biyano na ngote. Alors, eko sengela na bandeko oyo bazui yoka biso ba mekana kolanda biso na moi mi tuna oyo tozo kende nango pe na moi biyano oyo toko pesa tango msusu eko kiko sali sape bandeko oyo basara kana moi badout pona bunduda Kongo. Alors na kadisi nenda otolo batu sana mbuta lumanda mpambu awa. Alors toko kende na lombangu na mwa mituna oyoyo na kotuna pe yepe akukikoza na mituna oyo akotuna nga nde sikoyo place oyo bolanda biso pe toyo kama maimans obiso toko bimisa liboso na bino sikoyo yenge mbuta lumanda mpambu yenge mbuta matondo, yeah. Alors masolo na biso ya lelo ezali na lingi vama na yeba po batebele bayeba kapenda bunduda Kongo te mena ta oyo to na tango oyo okoti deja na bunduda Kongo eloko nini o remarke par rapport a bipai yo outa changement nini to difference nini yo moni na ba religion o outa to damba, na ba mangomba oyo outa par rapport na ndenge oyo na bunduda Kongo matondo. Matondo mbuta ya liboso na ko loba ngai personnellement na yebaki bunduda Kongo te nazalaki na mboka na biso kuna na Kongo puis tango nakomaki apona banako sambela nazalaki chrétien na christianité oyo babengi témoin de Jehova tokola wana ti na ba age na biso bolelo. Tango na ye awa tellement abimaki na mboka na tire na ngai yango mpona wana ko tuna pe ba mituna mingi si ba mangomba wana nazo mona ngo kaka mwa bienti na ye pe na poto na vanda nga moko puis me banana komaki na 2008 na ko ye ba ke bunda Kongo lingomba ya bokoko na biso zalaka le na kendaki kuna mkwa liboso na sepelaki mingi mpona koloba solo ona kena koyoka teke o ba Moïse ba potre ba nini ngali boso pele ba bunda Kongo na wanoka na liboso ki lemso ko za la moi lesu mo ba kisi e loko moko bongo ne to ba bokoko ba chabisa na mtu ezani ti makamba ba kisi meta ona kena ikuna na vandi bo na mona ka ba ba fandi na mona ki mote ya zote ya na mona ka ta kisi mokote na sepe matia wanaote ya kune zaika kibazuli ba sibo koko si ba kimbangu si ba koko na biso wali boso wa bunda kipa na mboko na biso ba yaki na bonzambe na biso akala onga kuna yeba kata ba kombo na bangote po nga ipi na tango na zangina Kongo na yeba kaka kimbangisti wana yeba te kimbangisti wana ke zaiki kombo mwa zoki yango pa ya koko na biso kimbangu minao yeba ke koko na biso kimbangu azalaki awa abomana bani kosala ba recherche ti na omona make lingomba wana ezalika bongomba na biso bokoko na biso oyo ya biso bayindo enokom ndenge bato banda koyebisa biso ke bokoko na biso ezali nde o bakisi donc mpona ngai
na mon différence on a moni qui zali na na entre pas na wita qui n'est pas na zali lelo bo yebi na bani kozali lelo oya boko kona biso na yoko yoko la pe histoire ya boko kona biso ya biso ba indo qui pas na na zali boso toujours on a l'obélasi ba paya ba mindele ba koma mindele ba koma na biso jamais na zala on est zali l'expérience ali boso to différence oyo ngana mona kita na out banana kota ki na bunda ko ngomba liboso matondo mbuta en tout cas na mona ki olimboli mo malamu ndenge to tsoko bana masolo mais mutuna lesusu batu lesusu ba mituna ka mingi bokoko bozolo bake to songi na bokoko mais est-ce que bokoko ango eza o juste nini est-ce que bokoko ezali ndenge biso batu mo to kanisa konke soko zongi na bokoko okomi mutu moko koko okomi na ba aspect ya bokikoko ou bien philosophie moko peut-être ba bazo zilango na ndenge vraiment ezalelite alors bokoko o juste za nini matundu mbuta ngai pene na lobaki pe na mutuna na liboso awa biso ndenge matia biso na mutu bokoko tonzo mutu akena bokoko ezani takena makambo bakoko makambo ya kala ou bien makambo moko ke o eza ya kindoki pona koluba yango polele do bokoko zani bozongi na kindoki ndenge minde batia ndenge pe biso tobanda koyebela yango kuna mais lelo yo bokoko na yo remarke ke bokoko nde ezali culture na biso kilti na biso bayindo yango biso tobengaka tozonga na bokoko elaxite kozongi soki omoni bakoko kuna komi koko to okomi okendoki non eza neti mindele pe awa bazali pe na bakilti na bango bango abenga yango pe na kombo na bango o bango abengaka na français to bakilti na bangle pe bazana ndenge na bango ba juif ba nyoso tu bazana ndenge na mabenga ba arab pe bazana elobel na bango biso bokoko na comprendre ngana kota ezali nde kilti na biso oyo ya biso bayindo donc boyebi ya bokoko na biso boyebi ya biso bo biso yango na comprendre yango mon ba histoire mingi za kana tong bozo bokoko banana na kota na mona ka ba histoire na biso banato banda na Egypte banda kuna nde tito komi lelo histoire bokoko na biso nyoso tu oyo bato balobaki ke to o tozana histoire te yango nde bazali koteyaka biso na bunda Kongo bokoko na biso ndenge ezalaka na ndenge ezali ti lelo oyo donc bokoko na mokuse ezali kaka culture oyo bato bazana na yango yango mpe babenga yango bokoko na biso na kati ya bunda Kongo matondo mbuta tozokoba se kokoba na mituna pe biyano nakanisi bino moko bauti koyoka na kotya mwa commentaire moke kaka na esika wana po bato ebele baza na tout sorte olobi ke bokoko mbala moko akomi na ba aspect ya bokoko mbala moko akomi kolata ba rafia to akomi kolata maputa to akomi na ba negativité moko oyo soki ke olobi bokoko ke amutu wana akomi mubange bi akomi kosala bamakambo ya bamikolo no ndenge mbuta oyo tuko explike vrema ndenge ezaleli bokoko elingi koloba kaka culture bon na kati ya culture toza na 5 elema oyo eza na kati ya culture oyo englobe to esali bokoko to culture donc na kati ya bokoko to na kati ya culture toza na 5 elema oyo babengi histoire tradition éducation religion to spiritualité et puis langue donc langue histoire éducation spiritualité tradition donc yango mutu esali o babengi culture alors mbuta mais comment c'est possible biso tant dozo baké culture na biso to bon koko na biso mais d'un côté soko tali pe na ngambo ya bapaya bango pe baza na culture na bango na ndenge na bango mais comment c'est possible biso kaka tozwa ka culture ya baninga système d'éducation ba européen bonzambe ya ba européen tradition ba européen histoire ya ba européen mais comment kaka ezali ke biso kaka foto lata bokoko na bango mais pourquoi pas biso moko pe tozala na bokoko na biso
Na ibite soki point de vue na yo eza ndenge na sika wana. Eh matondo mbuta na mutuna. Bon, côté wana ngai na koki ko ndenge na lobaki liboso eza yakinde tozaki nga na benga ngo tozaki na bobungi. Petit sikoyo na ko benga ebele kat na biso toza toujours na bobungi. Yango na ko lobaki ezala ba papa boti na biso bazaka na bobungi yango biso batoto la nape tokotaka na kata bobungi wana. Pangai na kono bake leto zake kuna na tilelo osolo na batu msusu wa ba koko enza boye okoma koko ta wana kuna komi alata ka bien te okomi akomi boye non tandis que to lata ka ndenge ba ninga so lata ka soko tali biso lelo yo na mboka na biso par exemple to zona kote education tango ozo yikola langue ya bato yitanga ka langue ya bato mboka na biso ni tutanga français soit en bon soit en anglais donc la kisike to tangaka to yekola ka bokoko ya batu mususu et le quand déjà les sous déjà ko yekola bokoko ya batu mususu donc la kisike yo déjà za peuple moko sans culture dans un culture et ça très dangereux donc ça que bo bungi mobimba ya yo mutu donc tango yango mundela yaki ya imposa ki asali bongo po eto bano yekola ye po to bunga bon na okene na ba mwa ba detail msusu tena kolo za le msusu ba recherche msusu to sala rapé mwana kende ya te po to zolo bilaka en bref mais soko otali na tanza na tali imperialiste ne mindele basala plan na bango ke po na bango noir aza peuple moko sans culture. Donc, il y a des gens qui ont été manipulés. Mais tandis que, tant que vous avez dit beaucoup, il fallait biso vous puissiez en langue. Premièrement, la langue est la base de la culture. Donc, vous avez aussi la langue na bino moko pour la langue est englobée to et sangisi makambo nyonso tout oyo kolanda sima na kata langue. Sans langue, vous n'avez pas nulle part. Ya mona kabiso toza awa tolandaka batu na yeba apete pona nini lem susu na kono loba na kono comprendre parce que biso to witi kuna eza na bobungi moko boye oyo ba parents na biso ba bunga ki tango ba yaka ko koloniser biso bungume foto longwa biloko wana tozonga na bo biso na bo koko na biso na bo koko wande to koma na culture to koma na education na biso yango zo mona to progressa ka te so to education na mboka na biso pona nini école est toujours reculée. Pendant tous les cours, balang abat, bangou besoin imposer biso. Avant tout progresser, faut monter le bac et bon, bino sur quoi éducation, nous faisons comment, niveau na biso, niveau en bangoute. Mais surtout ça, balang na biso moko, mutakoya ko imposer biso éducation biso à osalati. Tono yeko la biso moko, bangou pe ba oluka, ba yeko yeko la kuna nenge pe bangou pe biso pe lelo toya ko yeko la ya bangou. Donc il pone ngai, il a dit des formes moko munene, faut ça l'effort, tous à la lang na biso. Na kosambela ya biso na ba façon o ya biso malgré tout la cité que babilama na moto otika poza développement ya bango mais o eza base ya culture ezali langue spiritualité na biso na ba éducation o ya biso bazako ko lakisa biso na kati ya bunda Congo lelo yo po te segmento za nango o boko konso basala ki liboso na ndenge batongaka na ndenge bayekolaka na ndenge bakomaka na makambo histoire na bango nyonso tout. Il y a un débit sur faire pour que ces bisous puissent être acquis dans les mots. Maintenant, nous sommes en Bouta. Nous avons dit que nous sommes en Bouta. Mais nous sommes en Bouta. Est-ce que la négativité est la positivité est la défaculté de la Baninga? Maintenant, nous sommes en Bouta. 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 Nous sommes en kanisa yo moko ke oke ko defa olingo ke na feti ozana ilambate oke pa muninga o defi o pesanga ilama ke na feti so ke na feti ozong na ndako ata lelo oyo pesi ete mutu ande ata lobo yo pesi ete me yeba ke un jour mukole lo kwana oyo ko senga lamba na ye ozong sa yango. Donc il a que ça qu'on tique à la caca ndengo zala ki wana na ilambate ndenge ya kokutilao donc ça ndengo tango za ko defa loko ya mutu donc il a que yo moko za ne loko te makam nyoso tu za na mutu na yo ezali ya mutu wana par exemple na lobale lo lem suba tsuba lo baga yango te
Donc na osa betid awa to mundo tanga awa to saba université ba ba college. To ye ko la relo kwa sikata, to ye ko la oyo bat batila biso to tia mutu. To zo lo ba mboka na biso tala politika lelo to zo bundela. Politique au Bahosala, politique on est à Congoté, politique au Bango va livrer au Bango Tanga, il y a entre autres Bahotcha en mutu na biso. Donc il risque que tant au Bango va changer en lobby, va lui que bon, tu vas qui va bon monter, les locaux vont bon mutu, biso pe ozoka pe autant au bon mutu. Mais tandis que là on suit na bon koko na yo moko, et lobby que au bon mutu, ça veut dire que au bon mutu il est pas au couf. Donc ça veut dire ozako défabulo, ozako très dangereux. Pas mukolo mukolo na ngoya kozwa yango. Donc comme quand les peuples moko osa manipuler en bref donc comme que tant au défi le roi mutu au comme sous ordre ya mutuana c'est ça le quoi domination osa sous domination osa sous dominé ya mutuana ya on est na lobaki soki mutuana ya robina lingi la mbana nga zonse la mbana nga yo osane loko ya lobati po yonde au défi loko na yepa azana droit aya kuna ko botola ngoto akono po pasola yango atiki yo nzoto ndengo wana bato ba maniko sekao. Matondo, mais si quoi, mutuna sur ces yewana, to, mais quand on nous change moi, topic moké, bah tu bénis balobaka, bunda Congo, zakaka, bonzambe ya tribu au babengi ba Congo. Mais est-ce que c'est vrai, nandenge yo, na expérience yo aujourd'hui déjà na bunda Congo, est-ce que bunda Congo zakaka pour na tribu songolo, bien pour na batu songolo. Matondo muta. Mais wana izali na yebite batu mususu bazana ba conception na ndenge bango moko ba linga le mususu ba sali eloko ya mutu to eloko ya batu mususu pona benterene bango personnel pona ngai po tango ngana yaki na kota ya bunda Kongo liboso na monaka ati ba Kongo kuna nakati na monaka ba luba na monaka bangala na monaka ba ezala kutu ba jamaïcain bikolo nyoso bazalaki wana na kata bunda Kongo nga moku na wana iko kamwa boyote na ki Kongo to ni mwa ah ba jamaiki bazali ba wutya nga kasi bo koko ezali ke to bunda Kongo zalika ya biso moko na omona ba bikolo nyoso ezakuna na yaki siko zo conclusion ke non bunda Kongo ezali te pona kaka ba Kongo pamba et puis na tanga pe mikanda ko tangaka na zali ko limbola bien bunda Kongo zali nini bundu ya Kongo ezali lingomba oyo ya pona ba yindo nyonso po ete yana lobi ke oyekola na bandeki awa lobi ke ezana kozana boyebi bokoko na biso ba yindo jamais bana banaki na bokoko na biso ba Kongo baza ba Kongo meza ba yindo pona ba yindo nyonso tu po biso mtozana toza kobunga nzela ba yindo to bundu ya Kongo yana pona kolamusa ba yindo biso nyonso tuto ko comprendre bokoko na biso ezali jamais pona ekolo moko quelconque oboe ngai na yebi lango te na yoko yango le msuka ba bato biso a lobby bon yana lobby ekoza na ben terrain na bango moko to balingi basala personne basali umutu moto basali lingoma moko boe me ngai na kotanga na ba livre tanga ka oyo longi ya koma nyonso tu jamais na mona ke bo ndwa Congo ezali pona seulement école au moko quelconque mais ali pour na ba yindo nyonso tout matondo na sepeli mingi na na biano o uto songi sambuta mais moi ya no moi mutu na lesuso yewana balobaka ke na bunduta Kongo basambela kana ki Kongo to makambo nyonso ezali na ki Kongo mais pourquoi makambo ezaka ka nyonso na ki Kongo na ibite soki ozana boyebi. Pourquoi ma kamouni soit nezaka na ki Kongo? Maton nombuta. Bon, ngai na zone ba nzembo, yes. Ba losambo, yes. Nyoso elekaka na ki Kongo. Alors, pourquoi ezali kaka na ki Kongo? Yes. Ngana makambwana mbuta ngai pe e bandai ko za liboso ezaki loko moko to lo banisi loko asika pona ngai tana mona ki en ki Kongo, le na yambaki kenaki na yambaki bunda Kongo liboso. Na ikonga pe na yebi ki Kongo ti nde na osala ndenge ni me na iko comprendre ke ki Kongo ezali nde lang na biso oyo ba yindo oyo banda kala yango na yebi mona ke basambelaka banzemo na ki Kongo ba kote na ki Kongo mageto na yebi ke
ben interprétation ça la nous mususu exacte car que mutazo ba Congo ba nous soyez Congo te avant ya baba non ba kolo ba Congo muta on interpréter na lingala mususu pas mususu on interpréter ba lo ba na lingala ba zo interpréter na Congo jamais ba lo ba ka na Congo mikanda o ko ma Congo ba ko ma pe na français tout monde a mikanda jamais za ka Congo Congo misa ah ba comme na français o mona ba ko pe ah na Congo to ba comme na Congo ba expliquer ngona français. Donc, ça dit que ça n'a pas de Congo. Et puis, ça n'a pas de Congo, tu es dans Mouzindo, tu es dans Betipé, dans Gougou, dans Talatala, ça n'a pas de Congo, ça n'a pas de Moko, ça n'a pas de Kala. Ça n'a pas de Kala, ça n'a pas de Kala, ça n'a pas de Moko, ça sacré langue. Lemsu ba lo ba ko sambele ya ngopa langu wande za communication na koko na biso to nzambe na biso ayoko rapo na biso ba indo ya ngwana akoyoka ume kote ya mana bunda kon kote ya nakati ya zikwa jamais été ya makaka na langu wana. Et comme ma mère livre paix, et comme ma mère a été et comme ma mère a langue été surtout. Mais je ne sais pas si je suis Congo parce que je suis en Congo, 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 je suis en Congo. Ezali langu moko ya lobby to ezali kaka langi ya otomonoko ya bakongo ya tribu obabengi bakongo no kikongo ezali langu oto uta nango depuis Ethiopie langu wana euta na ba ange obakitaka na Ethiopie obayaki ko inise bakoko na biso na Ethiopie nde bango bat ba bayaka na langu na bauta nango depuis planète ka Congo place biso origine to source ya biso batu mwindu. Milimo na biso yuta kakuna na planeti ka Congo me mtoto ya mtu eyaka kosalama to bota maka awa na mabele alo tango molimo yuti kuna na planeti ka Congo eyaka deja na munoko na yango vedir batu oyo to ba ange o ba utaki na planeti ka Congo to ba kitaki na Ethiopie basalaki kolo ba langwana alo langwana yango ba inisaki ba koko na biso depuis Ethiopie avant bakoko na biso balongwana Ethiopie bakina na Egypte baketonga Egypte babanda ko dize deja langwa do eza lang moko ezali origine nango depuis planète ka Congo alors bamangala chiluba swahili kitetela eza balang moko e yes après tangu tolongwe Egypte tangu Egypte kweyi tolongwe na Egypte neto yes to bandiko yes ko na Afrique centrale to toye na Afrique centrale tangu ba bato bazo tikala kana nzela ndesiko lang balang mususu ebanduko bimisa kikongo pardon ebanduko deformé bato bazo tikala bakomi koloba kikongo me eza mélanger na ba makambo mususu na nature to na expression da ba expression oyo nyoso bandoko bo makambo oyo nyoso bango bakutana kinango do kikongo ebanduko deformé apate aba bato ne bandoko tikala na banzela osoma dos du lingala eza lang moko yeko bima kala mingi te eza a peu près siècle moko chiluba idem donc ça ba mélange ya ba no ya minoko ba pigment sous sango muto eboti chiluba eboti lingala eboti ba minoko mususu lokola swahili ça langue moko origine nango ezali mix to mélange ya arabe na ki Italie ba pays o colonisa ba territoire wana avant ma belge to avant et comme avant ba unifier Congo to ba kabula Congo donc ba territoire mususu wana ezalaki déjà colonisé na ba bikolo o mususu to lo balokola ba italien na ba arabe de place yeko bimsa swahili alors soko tali pe okena Vatican na ba église nyonso to na ba religion nyonso basalaka na langue na bango traditionnel o basalelaka langue na bango original o basalokola na Vatican basali laka latin zoma pap tango te yako to tango zoko sala ba mess penda oya solo basali laka latin do ba na église christianisme soko kepena na muzindo tango basala ba cérémonie to basala ba makambo oya danse ba itsaka latin et no ba français et no anglais et no do ba binoko oyoyo esima mais munoko opena ba sale laka vema tango ba komi penda na makambo solo zaka latin po latin za langue na bango ya ancien langue. Donc il va protéger Congo. Donc wana vraiment ezala ngoli kambute to lobako ki Congo ezo dominer ou bien lingé dominer non mais ezam langue na biso original o
bakoko na biso bauta nango de Ethiopie, Egypte pe ba yena na Congo central, mais ezak conserver nde na tribu oyo ya bakongo. Donc mabe moko ezate sokotali ki lingala kikongo ezana kati, okay, na chiluba kikongo ezana kati, même kiswahili kikongo ezana kati. Donc oyo to bandi ezaka ka moi ba démonstration mikeme plus tard to kosala bino ba démonstration o boko mona ke to bandi ko luba pe ba existence ya kikongo na kacha chiluba, existence ya kikongo na kata lingala, existence ya kikongo na kacha swahili. Donc tuko sana demonstration wana, mais lelo tuzana no wana te, mais tuzo la kisakaka po batebele ba comprendre kate pourquoi na bundu ya Kongo basambela kaka na kikongo, banzembo za kaka na kikongo. Donc yanguka to link to la kisama moke, mais alors mbuta pourquoi biso to na kata bundu ya Kongo balobaka bakoko na biso ya yambo baza Adam na Eva te na ibite soko zana moya ya no na sekwan to zana connaissance pourquoi biso bakoko na biso et puis bakoko na biso ya yambo baza banani. Bon na kono loba biso o ngana yebi biso zali bana to botama na saku panzu nzinga bakoko na biso ya mbaza bangote parce que bango bazaba koko na biso te biso ba yindo comment bango bakoza bakoko na biso eloko oyo ngana yimne msona koza na ma connaissance ya makasite mene bakoko na biso ya mbo bawita kina likolo baki ko sangana na ba pikme bango babota ki biso biso bana oto zaki bana o babantu lelo bo. Donc on a kono loba connaissance vraiment ming pona koki na deep ezalite, mais on a yebi ke jamais biso zali bana ya bana yuki nsa kumpanzu nzinga abota ya bana wana mazaki na clan wana yango si to bota ma me to wita kana bakoko na miso wita kana omena na planète ka Kongo baye ko sangana awa na ba pikme yango ba bota ki biso po ba biso bota ma to za jamais ba tisana ya koko Adam na Eve pa bango zali mindele ne ba wita kuna miso zaki bongote pa biso to za ba bantu matendo mingi na mwa na eyano na yo oyo to pesa tozo koba se kokoba na ibite soki ili kama moko na bosani to na poki peut-être ko se rappeler le susu na mituna oyo mingi batu ba mituna ka eske bundu da Kongo esa religion to ezali secte to ezali nini au juste. Bon, na connaissance nanga bana na ye Bouddha Congo normalement ezali secte, te za pe religion, te za spiritualité. Biso zo ko la spiritualité. Mais tant zo ba religion e la signe. Soki totali ndenge nga na boyebi na ngai normalement to kono za la tete ke sanga na kabongo. Mais tellement biso zo za ko yekola, to za na connaissance wana te. Yango tinda ke tozana esika moko boye po ete tokona kozwa enseignement po ete tozwa enseignement bi pa imoko parce que yo so vana nda kuna yo encore oza en connaissance wana te moye po ye ba yango e kozala ti. Donc foto ke ne pa iwana biso to sangani po ete mutu moko boye o azali bongo po ete alwa ko o azana boye bi plus ke ba susu ate ya bino. Et puis tout ça, dans livre, il y a un développement et un peu la partie à Wana. Jamais, normalement, ils allaient dire que secte, moi, je suis un peu un peu donc ils allaient bongo na connaissance na ngai, donc ils allaient jamais secte na lani na bokebini osombuta, mais différence ni les allaient entre spiritualité na religion tant zo lobake bundela ko za spiritualité et non religion ça pe secte, mais alors différence ni les entre spiritualité na religion. Bon moni spiritualité za ni so totali batu mingi ba neti bon na repisa exemple ya Bunda Congo ka point na laksa na mo experience na nga na oloba mingi te, mais biloko mso za spiritualité neto lobaka to baki awo baki ba nzembo
to sala kango na kikongo ba ko boteya na kikongo et puis ba ko sambela biso na kikongo tango yo moko za ko respecta ngo kono mona pe ba ba programme mususu yo moko pe na ndako sans ki okende na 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 l'église wana yango bien ka spiritualité spiritualité mu da ko laksa ko ko guider yo ndenge nini yo ko komana ko sala lem su boke na nzela nzela na za ba pont soit za ko bo mol du sous za ko sauté mutu fa ila ksa oni tota ka sport mutu ya bon yo so ko zui lo kona pour okende kuna fosi mi na nzete tang boye so ko tiango so ti ko sauté e ko bend e ko sauté okuna ndenge za bunda kongo ba ko laksa yo nzela mais yo moko na be fort na yo moko mtu okoma kuna mais tandis que religion eza bonte religion eko kende to mona watu wa kei mutu mako loba ko loba alobi ape bino ono ndima na bino kaka ala sa mino te be fort nini bino moko no sala ano loba ye ate yaka bino bon ndima ka ape bo kei mais bunda kongo eza spiritualité la si be fort personne o yo ko sala yango ko laksa progre na yo moko mais bati kaka guide mutu mwa zala wana po ete akwa ko fungola yo awa ko laksa yo nengini non ko ko sala poto koma na niveau mon robot a laksio moi ba étage au mate étage o le kono cha gauche a o cha gauche a le reste yo moko be fort na yo personnel yango za bongo donc pour nga spiritualité ezali na religion za bongo parce que na religion to vandi mutatei to zongi na espèce na nga mo tei a bozongi bo yo yo ki kono bo tei o tanga bo botangi tanga kuna ozongo yena nda ko vandi na mais spiritualité c'est une bonté ils allient au côté à ma balaxie au kuna yo moko na ndako bozan ba livre bozan biloko yo mosa effort bozan ba prier obisto benga wa mbila oza osala yango na el o singeli to el nyoso tu yo mono za libre sali au mona ke yo mona mke mke yo moko senti ke oza ko progresser sans que kutu mutu ayaka a forcer yo ya solo mutampambu lumanda. Ce qui nous a dit vraiment, c'est que nous avons compris que nous avons développé. Nous avons dit que nous avons compris que la différence entre religion et spiritualité. Alors, ce qui nous a dit que nous avons compris la religion, ce qui nous a dit que nous avons compris que la religion est ce qui nous a pratiqué la tradition. Nous avons compris que nous avons compris la bien, histoire. Il y a battement comme comment mais progrès spirituellement bien l'esprit exalté exalté quoi bah t'es arabino kaka n'engue book ça va ne comment ma bah tangue les bino bah verset biblique bah tangue les bino bah chapitre après côté anga un point entré donc progrès na bonzambe exalté mais alors que la spiritualité exalté initiation faut soit initiation et puis exalté bah n'engue à pratiquer pour mutu akola spirituellement n'est-ce pas na ibite ce qui est na mutu ezani ngana na CEO oyanoli yango ndinga malamu le msa za ki kotia ba mo na place na yango te ezali ndele lolenge wana parce que spiritualité ezali pardon religion ezali mutu ka kote ya bino a lobi na bino botangi verset esuki wana programme mutu ezala kate mais na spiritualité ezali yonde bazo la kisa yo eloko na loko peza pena niveau na ngba webso tanini oyo osala ba osambela tanini okosala ba makambo loko ba webso mo be mikama mike mike apre na makambo na soki yo moko sali effort o respecte yango o mona ke yo moko eza na mutu bani ko progresser spirituellement o mona yango po ngana kono lobana mutende ngana mona kato ngana me yo moko soki o pratique yango o mona yo moko komi na progrès ke nande ngo zakili boso eza ndenge za lake maka msusu to banga kana ni bono mona ngo to yo moko komi mio alo avantage ni neza na spiritualité par rapport à ya religion ah mbuta ezali mbuta o eza avantage ebele eza pasi na loba mais en tout cas ngai moi expérience za nango moi avantage moko ko lo bana bandeko po ba sala quand même motivé quoi muta na sengi na bandeko o baza ko yoka biso ekoza ne sengo mingi boya na bunda Kongo na bo nzambi na biso na bokoko na biso ekosunga pena makamu mingi makamu sumi ke mike o to mona kana banda kuna bafaye na biso o na ba famille na biso ekosunga sans kutu ke yomoko oyeba tandis que spiritualité okomona okomi na connaissance msusu
oyo yo jamais ozoka ngo pa yo zalise lelo pa to zaka lelo o mona nem susu mutu azu ozozwa makam ozoka mutu oyo mutu azako yebisa yo mais spirituel to mona tangu yo wala action zela o forcer yo moko o kokoma yo moko moni make en tout cas msusu za susu ngaite to ezala mbuta mayala teo azo kamba zikwa e kozala yo moko okomi komona ke yo moko poko mi capable sala pe zikwa poko kamba pe bandiko msusu okomona okomi na okomi na zo confidence okomi na energie okomi na vraiment bankulupe o za ba koko na miso bazo sunga yo okomi na ba vision mutu na yo e fongwe mina ka mebele na oyo to ma mabunga oyo bazai ko tsha biso na ba nzambe msusu oyo okomona libota na yo okoma komona libota na komi protéger yo moko kaka na ba prier oyo ba koko na biso ba sala oyo yo po sala o ndengo na koma make okomi mire donc son abi mire okomi mire spirituellement donc na kono kende na muzino te po ba tumsu ba ko zo ndem sume yaka sa spiritualité zali be fort po za biso moko pete mto sala rango za pe na bato pe ba mboka o msusu o ba te ya ba bible bango moko ba kozila mo ba za pe ba ke na ba sala spiritualité na bango pe me ba linga ko yebisa bato oyo te oyo ba vanda kaka ba benga zinga zinga ke na ba église me bango moko ba za kuna na ba papa na ba sala ka ba lo ya ba sala ka sko bunda kongo za wana pona mutu nyoso tu aza capable ya koyo ko spiritualité spiritual ko ko spiritualité wana e ko batela yo na famille na yo ko batela vie na mbimba ozana ko bangi ya muduté okokoma mayele mingi ke batu oke ndaka na ngoma batu ko ndima kaka so abi alléluia amen sans ke oyeba makamba za ko limbo ngeta allo est-ce que na bundu da Congo bozana bible to livre ya sacré. Bon, na tozali na yango na mboka kuna. Na livre ezali zali livre sacré. Ko pesa biso kombo ya livre yango. Kombo nango makongo. Tozali na yango ezali kuna na ekomama na longi ne mwana semi kwa makongo oyo Volusi Kimbangu alobaka yango deje komama livre ane zali pona biso ba yindo na kotanga na kozwa boyebi yango mona makambo mingi wita na kata livre wana muke muke yango komela biso na broshi o ezalaka awa na kolandaka yango pe un jour to koma makongo anto bano tanga makongo wana ba msusu pe bazana ngoma makongo msusu mukima tanga ka me biso pato za musika ezali livre o ya biso pona boyebi na biso ba yindo. Différence ni na mon expérience aux anango, différence ni nezali entre ma Congo na Bible chrétienne. Bon, ma Congo mbuta pona koloba na yo solo ngana na tanga ma Congo te. Mena yebi na muke oyo longa komaka a travers ma Congo atiaka biso na ba broshi. Omona ki ma Congo soko tangi yango ezali ko limbola yo makambo ebele ba histoire e limboli yo. Pelem se ko pesa yo ba connaissance za ko ko pesa o sala bo so ko landi boye o ko sala boye e fongo le susu mo ane na lo ba ka na spiritualité mo porte ezay ko te abiso bo ko na biso za ko limbola makambo bele le msusu makambo oyo ba ko na biso sa ki na kala bo yebi na biso akala biloko ndinga ndinga dona za si ke soki na ba prière msusu za li kuna ba prière o sambela ka o ko sambela na air boye na tango boye po ete o za makasi spirituellement même ko na ko mona yango mko msusu na suna ko yeba mo mingi me pour le moment à travers car la brochure n'est on a besoin moi expression roloba mais na muzindo vraiment na roloba on m'était passé que na ebité alors yo suko yo na ebike o za la pena mo ba religion donc la ba christianisme o tambole pe le da da na mo ba ngoba mo mike na ebité mais alors bible et pas na yo eza muganda nini eza quel genre book quel genre bible eza nini par rapport à neto to par rapport à ma Congo mais bible eza na rapport nini entre biso batu mwindu to ezali o juste livre est-ce que eza vraiment beaucoup esengeli pona biso batu mwindu
matondo mbuta omoni mbuta ngai na tanga bible nga moko kutu pona komi kumisa te me na banaye komi mona msu na mona ape ba pasteur bateyaka na luba kutle msu na yaya o to biso benga mwasi na yo ndaku mwasi na ngai nazo benga ye na luba na yeko moni nga kutu na za kutu na liki na nga kutle msu ba pasteur bena o teso mna teya po ndenge biso zoki mwa ba ba formation qui témoigne de Jéhovah aux hommes là que yo vraiment que donc Bible au kono bandango na Genèse au Bible référence aux hommes ça verset na verset momoni ezali pona ngai ezali mukanda bango ba komi mezali nango importante pona biso po so kotaliango de A à Z au komona kaka bazolobela kaka si bango moko mindele si bango moko na yebite biso na yebite biso ba yindo ensemble que yango fallait to koma ko toye ko la kotanga mingi pe to sosolaka so tanga to sosola bible wana to comprendre que ezali mukanda mo po na biso te na zongi lisusu mbuta mwa phrase na baki liboso moni na tangu roi Leopold de alobaka na discours na ye alobaka yango na sengi vraiment na bandeko bak en route na YouTube basa ayo ka discours wana eza pe na français eza 7 minutes quelque ba o comprendre tango bozo kende kuna bo interpréter bible na façon na bino po ye achaka yango po ete biso tolanda yango pa bible eza bible tam kana muta komaki ela e mon na maloba wana ko mona ke za mukanda o ba ba komaki po ba ya ko lalisa biso bo interpréter na ndena bino ke riche à cause d'un Nzambe te pauvre faut kufa nzala po yonde Nzambe à cause mokonzi mokonzi Nzambe donc alingi ke biso tondi mana biso souffrance pa tokota so tanka na bible wana makambo wana oya lobakiana atireke ngwap azoke onkana kata mukanda oyo wa mimi na biso donc bazo lobela si kola sa biso pongi si bakoko na bango pe alobaki wana discours wana basambelaka ba ba koko na biso o ba Pierre ba Potre po ete ba koko na biso ba koyoka ka bango ti po to sa me ba koko na biso ti ba koko na biso kono ngoza ba Pierre ti ba Potre ti ba Paul ti ba koko na biso za komo msusu donc mukanda ona pona ngai e salama pona intérêt moko bo pona kolala sa biso ezali mukanda o ezali pona biso ti biso mukanda na biso tsinotanga za makongo po makongo za iko lobela bo biso ezo ba histoire na biso ba yindo banda na Ethiopie ti awa lelobwe po tango to mono sambela to za ko sambela pa koko na biso koko na biso pe ba koyoka biso pe oto za ngo bezo koko na biso pe ba ko sale la biso yango ke okenara ko bebisa ba energie na biso na ko senga ka pierre yebiote omona yo sengi pierre me yokumbu na opambu la ko tala bo amona pe mutu mwindu te akoyo kila ondenge ni me mbuta na kanisi plus wana zoro bake ko sambela ba koko me eske po ba tumingi balo baka mutu soka kufa kufi aza susu na importance li susu te soki muta kufi me aloke na zana mwa na mwa na nenge la landio na zomo la ke on dire ke na kata bundula kongo sambela ka ba koko me koma bosambi la kaba koko puisque koko mutu soka kufi akufikaka alors okoke expliquer okoko limula mwa muke sika wana mbuta ezali facile pona limula yango ndenge tozala abo tozala kamba kor mi bale nzoto mi bale tozala kor physique na mutu o nyoso tu ayebi oza mayele na olu bapena mandeko nyoso ba olanda biso bayoka tozala kor physique na tozala na kor spirituel tozala kabongo corps physique eza oyo ba biso to sala ka ba boti oboti mwana ayina corps physique après corps spirituel oza ke uti pa Nzambe ekoti na kati bango soki muta lobi ke biso bunda Congo to sambela ka ba koko to jo exemple bongo mindele ba sambela ba koko te bongo ba Jésus bongo ba Pierre bongo ba Moïse biso eza kolo ba kutu mindele te na koloba na biso ba yindo ndenge kaka roi Leopold alobaki basambela bakoko na biso me bakoko na biso bakoyokaka bango te donc elasi ke tosambelaka
ba sambela wa koko na bango. Pourquoi pas sambela wa koko na biso? Koko sambela ete koko nzoto na ekufa me. Corps spirituel ekufa jamais. Bango bazaka oya malamu bango bazaka ba gardien na biso. Bazaiko kengela biso et en tant que zaiko sambela bango ndenge bandeko mingi o bazoka biso ah baza chrétien ba sambela ka ba Moïse en pharaon o ba yoka bango te mais voke sambela koko na biso ko voke koko salisa ngai ambuta kimbangu ngana na pasi o salisa ba koko na biso ba ko yoka na biso parce que tozali na lien na bango tozali nde bandeko na bango ba koko na bango donc esprit na bango zaka toujours etala ka biso soki to sengi yango ekosalisa biso ekorepondre biso ndenge kaka bango pe mindele basenga ba pierre wanini ba reponda bango mais biso to senga ba pierre ba reponda biso te matondo. Alors si on a comprendre bien eliyoko lobake mutu corps physique mutu mutekufaka mais molimo mutekufaka te. Yes. Alors molimo yango nde siko to bele la kalokola ba koko o ba kufa. Alors ce qui na koka kopesa moi mukenda kisa na bato baibi biblia na kanyesi Jésus tant wakendaka na montagne ya Sinai ben na montagne ya ni babe na ngomba wakendaka na ngomba ya Sinai na ngomba te na ngomba ya Gethsemane mm akendaka na bapote nae tant kombi na montagne ya Gethsemane ezaki ancien cimetière ba koko nae A Betty le Sambo a invoqué Amoni Abraham Elie Abimelie, Amoni Moïse Abimelie, Amoni Pe Abraham, ce qui Jacob Abimelie. Mais un corps spirituel, pardon, un corps physique, mais un corps spirituel. Alors, ce qui Jésus a banako bele la bako konen, et que banako bimelae. Alors, n'denge mo pe na biso, donc, biso pe, to bele la bako konen biso, mais, ezana n'denge batu bakansi la kate ke, to. Ba koko o ba biso to sambela ke baza ba ndoki be baza ba mais normalement mutu nyoso so kwa kufi akoma ka koko même oza la bébé même oza la nani même oza la nani mais ba koko o biso to invoka ka batu o penda baza ki ba saint lokola ba kimbangu ba mama fita kimpa ba muta machwa ba muta ngunga ba muta mwanda o nyoso ba salaka ba salelaka nzambe ya solo ba honde biso siko to invoka ka. Donc pour nous relaxer moi mukeke na Bible bazolo bela ba koko na bango Jésus akendaka abelela ka ba koko na ye ba bimela ka ye ba lobaka na ye ndenge moko pe différence entre biso na ba na ndenge na auto lobana christianisme d'ailleurs kuto komona kuto ke ba église nyo sa catholique ba tonga na cimetière. Alors pourquoi ba tonga ba église na bango na cimetière awa na Angleterre tuzo na maison mère église na bango ba benga nini ah na Londres ya munene wana oizana na Saint-Londres yeah. Bon, bakunda grand prêtre na bango na kati wana cimetière munene zana kata église wana même na Vatican soki na Saint-Pierre na ni babengo lokwa na Saint-Pierre soki ni babengo na bosse ba komo nango mais Saint-Pierre bakunda na nini wana donc ba tous les églises na bango bazaka na ba cimetière na kati. Yes. Donc voilà pona komeka ko montrer bien que bakoko d'ailleurs biso to sambela ka bakoko te meto randa ka bango gloire. Donc c'est ça vraie explication on a ko pesa na ngonga oyo. Alors muta lumanda na ibite soki ozana iloko moko ko kiko bakisa oyo ezangi na maimaso oto loba to ide moko bozana ngo pona ko faire voir bande ko na biso bundu da Congo ko lakisa bango bundu da Congo eke ezali bonzambe ya mabete ndenge bato bazozwila ngo na ba interpretation mabe mais ezali vraiment bonzambe pena ya solo oyo ya biso bato mwindo na ibite soki loko nyoko bakisa mbuta matondo mingi na question eloko na lingina monsa na ngana zonga lika moko oyo tolobela kisi munoko na biso kikongo bandeko oyo bazali kolanda biso soki oyo bazali na kotianeti mwa bazali kona bazali na mwa tembe soko beti na gugu kikongo okomona yango oyo bakomi yango ezali teke ba Congo oyo bakomi yango ezali teke oyo ba Congolais okomona lang wana ezali ba étranger bakomi yango lang ezali lang moko ya kala
ezala kutu na ba parti mingi ya mukiliza na betazino ko mona place za kuna za ba ki Congo na ba Martinique place belé ki Congo za langue o ya kala donc ezali langue moko sacré pour na biso ezali te ne ba bazo tia parce que to na mutema o zo za na ngom su ya biso na biso ki Congo za langue pour na Congo non ki Congo za langue pour na ba yindo nyonso. Bon, et puis ngai na ko yebisa na batu na sepeli mingi liboso na mbuta na interview alelo na ko senga mana batu baya na bunda Congo na boyebi po balobaka soki mama lambi biloko po yeba ke biloko wana zaki toko to mabe fo meka yango liboso wewe soko meki yango te okozane loko obate soko yebate o soko mungu elekaki obe soko pilipili to soko zane mabe non olingate oyoka o balumina biso to zalaka bongo to yebiza wandako na biso basi balambi balambi loko o atamona lo biloko za mabe yo muda biso te ngama kufuna mekango ni bien sûr oko meka yango po yeba soki vima mwana konfirme za mabe yeah. Donc avant konfirme likambo meka yango bongo nde okene nde kobeta mbela ke ote eloko wana ezali boye tokindo keza kuna to boye ezali bongo pa mbuta tozali na boyebi mbuta pa tozali awa tozali na mboka ya demokrasi ndenge babengaka yango oye oyoki otali 2-3 fois 4 fois okoyeba soki vraiment maloba oyo bato balobaka oke bazo tia obunda Congo eza bakisi to nini na kasi so botale biso boye eloko mozo mona kisi awa ezate toza ndenge kaka bato nyonso tu bazalaka ezali nde boyebi na biso pa ebunda Congo ezo lakisa biso boyebi na biso to nzela ya biso ya solo oyo ya biso bayindo na boyebi donc na kosenga na bandeko boya ebele boyaka na ziko na biso oyo eza na Birmingham boya koyoka mateya bongo nde apre na ya sima na yango bojuge me parce que na experience na nga nayebi ke bunda Congo ezali vraiment nazali na esengo ya koloba yango ezali vraiment bokoko bosolo na biso mpe bokoko na biso oyo ezali komema biso nza malamu peut-être na kolandaka yango ekomemaka biso mpe na liberation ya bombulu oyo tozali nango na mboka na biso matondo. Matondo mingi na sepele mingi mbuta lumanda mpambu penza na maemaso oyuto bimisa awa na maemaso oto sololi na kalisi bande kubino moko boyoki ye azali kesa ya bunduda Congo depuis 2008 akotina bunduda Congo selon connaissance ne selon experience oyazwi deja na bunduda Congo yango ayili boso na bino ko la kesa yango alors soki ezalaki mabe soki ezalaki malamu alors bino moko bo jije na ndenge ye alimoli na boyebi na ye oyo ye ayebi azwi na kata bunduda Congo ndenge autoloba bamangomba eza ebele bamangomba ezobima ebele ezobotama ebele me bunduda Congo ezali wana mpona kopesa formation formation spirituelle formation scientifique et formation politique. Donc yango place biso to yaka koyekola spiritualité to bonzambe na biso koyekola science et puis koyekola politique. Alors mutu neto bota makawana tuzaka na badon na biso mais mingi tozo sale la badon na biso te po tozo kende babisika moko ezali ke badon na biso ezofungwa mate mais bazo ko tufango. Alors na bunduda Congo neto tuzawana to yaka pona ko formola badon na biso elembo o tatanza batam na nzoto nanga na ye efumo e do e ko fumwa ma pona zala mutu oyo na sala ba mission oyo mission onga na yela kina mokile donc voilà muke o to ko loba na ngonga oyo me to banda ko lobaka ko lobaka tout le temps po ba ndeko ba fumwa ma ba comprendre bunduda Congo ba comprendre bonzambe na biso ba comprendre tina nini lelo biso to telemi to zoloba pona bunduda Congo. Donc voilà on a zalaki nango o to zalaki nango pona ko loba e pa na bino bandeko lelo donc to bengi bino lisusu ba ye nyonso o ba yebi ko beta ba mbunda ba guitar ba chanteur même soko yebino e lokote mais
yaka totambola ba bonzambe na biso po yango nde ezali nzela na biso okoki kokende na christianisme biso toboyaka christianisme te me ezali nzela na biso te okoki kokende na islam kende me er moko yaka po oyaka koyoka oya buyo donc biso toboyaka islam te toboyaka christianisme te toboyaka bouddhisme te me tangu ya yo pe ezali kendaka koyoka kendaka koyoka lo compare par rapport ya epai yo kende bapaya na epai ya yo moko lo tangu oko compare nyonso wana nde sikoyo yo moko okozwa solution ah mbwa azalaka na makolo mine me tangu ozolanda denzela suka suka nango okopona nzela moko okolanda donc voilà obiso tozosala topekisi mutu te kokende christianisme te topekisi pe mutu te kokende na islam te topekisi pe mutu te kokende na bouddhisme te me tangu ya bino pe ezali pesango valeur yaka otala yaka okompare nde place wana sikoyo yo moko okososola okopona place nini okotya lokolo donc matondo mingi nakanisi sikoyo tokomi na suka me tokozongela bino tokozongela moya suka mbuta lumanda pamo na sepeli vraiment mbuta na bisolo ya lelo ndenge obengisi ngai na sepeli pe makasi ndenge na zwi occasion wana yebisa bandeko nyonso bino nyonso epai bozali bandeko na biso boza bambuta ndenge biso tobengaka bafrere bayaya ndenge tobengaka baser vraiment na totombe bino bozala journée malamu ndenge kaka tolobi awa na mbuta donc ekozala esengo mingi ya komona bino oya na boyebi ndenge nalobaki ata oza na mwa badute likambo te soki balambi biloko yaka meka liboso avant ojuge soki omeki omoni yango ke ngu nango ozali mabe wanda oloba ndenge mosusu me nazali na elika yake bokoya mbala nsima ntuka bozala malamu na mabota na bino nyonso matondo mingi na kati si totiki bino na ngonga oyo bobanda komonaka biso de temps en temps mpo yango nde mosala oyo biso bamakesa totelemi tozosala ya kokonscientize ya kolamusa mpe ya koexpose verité na liboso na biso donc voilà oyo moke tokoka koloba na ngonga oyo yango oyo tokutani so na mbala nsima. Ciao and bye bye. Du roi Léopold II à l'arrivée des missionnaires au Congo belge, de voir des prêtres et pasteurs blancs dans cette patrie. Révérend père, pasteur et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser, mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpounou, que je sache, et aussi à Nzambi Mawesi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter, est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'Évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol, afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière, rêvant un jour à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions. Votre connaissance de l'Évangile vous permettra de trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Par exemple, « Heureux les pauvres, car le royaume des cieux leur appartient. » Il est plus difficile pour un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer par le trou d'une aiguille, etc. Vous ferez donc tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel. Les soutenir petit à petit pour qu'ils ne se révoltent jamais un jour. Les industriels et les administratifs seront obligés de se conformer
à ce que je vous recommanderais, à vous, prêtres et pasteurs blancs, de temps en temps, pour vous faire craindre, de peur de courir à la violence, injurier, battre. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Pour cela, vous leur renseignerez par tous les moyens et vous insisterez pour qu'ils suivent l'exemple de tous les saints qui ont tendu les joues, qui ont pardonné les offenses, qui ont reçu les crachats et les insultes, sans tressaillir. Il faudra les décourager et les détacher de tout ce qui pourrait leur donner le courage de nous affronter. Je songe ici spécialement à leurs nombreuses fétiches de guerre qu'ils prétendent ne point abandonner. Votre action doit porter essentiellement sur les jeunes, afin qu'ils n'hésitent point de nous saluer. Quand le commandement du Père est en contradiction avec celui des missionnaires, qui sont les pères spirituels de leurs âmes, vous insisterez particulièrement sur la soumission et l'obéissance, même aveugle. Cette vertu se pratique mieux quand il y a absence de critique. Apprendre aux élèves à croire et non à raisonner. Ce sont là, chers prêtres, pasteurs et compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faille. Vous en trouverez beaucoup d'autres dans les livres et textes qui vous seront remis à la fin de cette séance. Vous verrez donc ce que je recommanderai à vous, prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour « Heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient ». Convertissez les noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant 9 mois, afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut. Et exigez ensuite à ces convertis qu'ils offrent en signe de reconnaissance des bonnes viandes, poules, coqs et œufs, chaque fois que vous visitez leur village. Faites tout pour éviter que les Noirs ne deviennent riches. Pour ce faire, chantez-leur chaque jour qu'il est impossible à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Faites-leur payer une taxe chaque semaine à la messe de dimanche. Détournez cet argent prétendument destiné aux pauvres pour avoir des magasins importants là où vous êtes, paroisse, procure. Transformez vos missions ainsi en de gros centres commerciaux florissants et aidez légèrement les pauvres pour encourager d'autres blancs à investir régulièrement. Demandez aux Noirs de mourir de faim et vous autres vous mangerez 5 fois par jour. En plus, que vos ventres soient toujours pleins de bonnes choses et que vos bouches exhalent partout l'odeur des oignons. Instituez pour eux un système de confection qui fera de vous de bons détecteurs pour dénoncer tout Noir à une prise de conscience pour la revendication de l'indépendance nationale. Enseignez une doctrine que vous ne mettrez pas en pratique. Et peut-être s'ils vous demandent pourquoi vous comportez-vous contrairement à ce que vous prêchez, répondez-leur, vous les Noirs, suivez ce que nous disons et non ce que nous faisons. Et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant le fouet et répondez-leur, heureux ceux qui croient sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées ainsi que ceux de Ternérin au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme vénitions. Et obligez-leur à réciter le chapelet 10 fois ou plus. Ne présentez jamais une chaise à un noir qui vient vous voir. Ne l'invitez jamais. Donnez-lui tout au plus une cigarette. Ne l'invitez jamais à manger avec vous, même s'il égorge pour vous une poule ou un coq, chaque fois que vous arrivez chez lui. Bref, lorsque vous aurez accompli tout cela, notre pays, la Belgique, sera très riche, et c'est plus tard seulement, lorsque les Noirs auront compris que nous essayerons de les aider pour l'amour de Dieu, car on ne réveille pas un chat qui dort. Je vous en remercie vivement, le roi des Belges, Léopold II.